Tata mwana pe tata mwali musant do telemi na lotomo ya tata mokonzi ya bule nzambe mwali mwamusanto papa Simon Kimbangu Kyangani chef spirituel représentant légal ye mutu atindi biso po ete tosala programme oyo batata pe bamama bakimbangiste toyebi période oyo tozali ko traverser ezali na basekusu mingi yango tata mokonzi ya bule azali kobatela biso a travers ya ba message na ye mpe kolanda oyo ye azali komona yango azali kokebisa biso atindi biso lelo tozongela kotanga lisusu ba recommandation ya lukutakano ya 2018 oyo toutaki kosala na 2018 awa na sanza ya avril tokotanga yango integralement na ndenge abongiselaki yango mpe tokolanda ba commentaire na sima ezali boye Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu, fondée en Kamba le 6 avril 1921. Synthèse de Lukutakanu tenue en Kamba, Nouvelle-Jérusalem, du 10 au 13 avril 2018. Introduction. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu, kobanda na 1921, Tata Simon Kimbangu abongisaka programme na ndenge lingomba esengeli kotambola pona kolongola moto moyindo na molili mpe azwa bonsomi mpe kobikisa mokili mobimba amemaki makambo oyo doctrine tradition morale discipline éthique principes et méthodes, idéologie, liturgie, paix coutume, yabakimbangiste, nyonso oyo epesi bokoko, yasika oyo ekozongi sa moto moindo na esika na ye ya liboso, oyo tobungi sa kauta ekeke ya Adam na Eve. Papa Simon Kimbangu, alobaka na mbanza ngungu ete tangu ngai na kokangama bakotinda ngai mosika sima na ngai batu bako bosana mpe bakozongela mabe na bango mpe ya solo esalamaka bongo batu bazongelaka mabina ya bokoko bambunda babalaka basi ebele bakisi, masanga, makaya, makambo nyonso ya mabe oyo elongwaka na matei ya papa Simon Kimbangu ezongaka. Mosala etikalaka na maboko ya mama Mwilu Mariki ya Wanga Nzitani. Kobanda le 12 septembre 1921, kino le 12 avril 1959. Mokolo atikelaka papa Joseph Diangenda Kuntima Mosala remise reprise. Sima ya remise reprise le 12 avril 1959, mama Mwilu Mariki ya Wanga Nzitani atikaka biso. Ndenge alobaki ete malamu ngai nakende, nazala pembeni na tata na bino, pasi lekipo ete mokano ekate manoki. Ya solo esalamaka ndenge alobaka na le 24 décembre 1959 lingomba ebimaka libanda tobandaka kosambela lokola mangomba nyonso kokangama ya bakimbangiste esilaka na tango tozwi bonsomi ya lingomba Papa Fumalongo Diangenda Kuntima Joseph
abandaka kolanda program oyo tata na yesi moki mbangu atikaka ete esengeli liboso bakangami to bankole bazonga nano nde na sima ekolanda makambo ya botongi lingomba pe makambo mususu na bomoni ete lingomba ezali na kobikisa milimo na ntina ya kobikisa milimo ya batu kotia kimya na mokili kasi baoyo baboyaki mibeko badisida ya lingomba ya 26:1 eumeli ntango molai kobanda 2010 kino 2018 tosali 16 ans makambo oyo ezali komona na kati na bango mpona kozanga kotosa doctrine lokola kozanga kotosa leta de kofunda lingomba na biso na leta 3 kobeta pe koboma bandimikimbangise na banzela ebele ya ndenge na ndenge na batu ya lingomba ya 26:1 4 bamenace pe baprovocation ya batu ya lingomba ya 26:1 5 kozanga kotosa mpe koloba mabe na tata mokonzi ya bule mpe mokonzi ya lingomba kimbangiste 6 koluka banzela ya koboma tata mokonzi ya bule mpe mokonzi ya lingomba bakonseye direct mpe bambuta ya lingomba na yango lingomba kimbangiste azwi mikano boye section 1 dissidence article 1 kobanda lelo batu ya lingomba ya 26:1 baza lisusu bakimbangiste te biso na bango tozali lisusu na relation moko te ndenge esalamaki na baoyo baboyaka baresolutio ya 1961 basalaka dissidence mpe na nsima basalaka mangomba na bango lokola église de noir en afrique mokonzi na yango mpadi simon 2 vicaria mokonzi na yango yona mwanda jonas mpe maître mbungu na 1963 3 église de deux témoins mokonzi na yango kya mosi na 1964 4 église d'Emmanuel Bamba 5 église lumière mokonzi na yango kayua ex représentant provincial de l'église kimbangiste Mbujimayi 6 église ya papa Chimanga Simon Pierre article 2 lingomba ya 26:1 basala balabel na bango bainforme na bango mosusu mpe kombo ya lingomba na bango article 3 lingomba epekisi libala ya mondimi na biso ya 3:1 na mondimi ya lingomba ya 26:1 bakoki kobala na te 4 lingomba esengeli kosala komisyon ya bato mpona kokutana na guvernement mpo azwela biso bandako oyo lingomba ya 26:1 babotola article 5 tata to mama to motu nyonso oyo asambelaka na eglise kimbangiste kasi mwasi to mobali to bana basambelaka na lingomba ya 26:1 ezali malamu kobongisa makambo nano okufi te eglise kimbangiste akoki kowela nzoto na yo na lingomba ya 26:1 te
na yango lingomba kosundula nzoto na yo bako kunda yango na lingomba ya 26 egal 1. Article 6. Tata to mama to mutu nyonso oya zali na mwasi to mobali to bana na 26 egal 1 ako kiko zala lisusu na grade to fonction na lingomba kimbangiste te pona ko evite ba trahison. Article 7. Lingomba kimbangiste akangi boye biso bandimi ya eglise kimbangiste toko kiko sangana lisusu te na bandimi ya lingomba ya 26 egal 1 na matanga to na libala ya ndako ya nzambe mpona koboya bitumba mpeko swana. Article 8. Eglise kimbangiste epekisi na bato ya lingomba ya 26 egal 1 mpe ba surveillant ya MSK bae balandaka papa mambo bae basalaka na SK na baekolo na bisope na DKS baminganga tompe na bisika mosusu ya lingomba kimbangiste balongola bango basala lisusu na ba institution kimbangiste te pamba te bango bafingaka mokonzi ya lingomba pe batambolaka na opposition na maelingomba atindaka. Section 2. Mesure d'encadrement. Mpona kobatela lingomba kimbangiste na bokoko doctrine, idéologie, discipline, éthique, morale, coutume, lingomba zui mesure d'encadrement oyo. Article 9. Esengami na batambwisi ya lingomba to batela ba résolution ya 1961 ya 2016 mpe oyo ya 2018 pamba te ezali nzela ya solo oyo ekobikisa biso. Article 10. Esengami na batambwisi ba évangéliste, ba inspecteur, ba chef de département, chef de mouvement, association et service, pe ba chorale nyonso, ba tanga ka ba résolution ya 1961, ya 2002, 2016, mpe oyo ya 2018, na bandimi. Article 11. Mpo ete mondimi nyonso ayeba lingomba malamu, nzela epesa meli na mondimi nyonso oyo azali na makoki asomba mikanda oyo mpe batanga kayango. Article 12. Mokumba epesa meli na ba evangeliste ya paroisse, section, secteur, territoire, commune, division unique, évangéliste provincial, inspecteur national, mpe représentant légal deuxième suppléant en charge de l'évangélisation et mission de l'Église, banso, balandela mikano oyo, batona batona bantite na bango. Article 13. Motambu sinyonso, à tous les niveaux, oyo akoboya kotanga kamikano miye, mia résolution ya 2016, 2002, pe 2016, 2018, esengeli alongwa, emonani ete azali monguna, infiltré, to mutu ya mubulu, azali kobundisa tata molimo mosantu, mokonzi ya lingomba. Section 3. Vision pe bilan ya centenaire 2021. Touti kosili saba centenaire ya ba papa, papa Kisolokele, papa Dialungana, pe papa Diangenda Kuntima Joseph, oye uti koleka. Makanisi na biso, nyonso ekei na centenaire ya lingomba na 2021. Elakisi ete, yangonde ezali mama. Pamba te, soki lingomba ezalaki te, makambo nyonso oyo
mpe ezalite motili mobimba bazali kozela soki misala nini tokolakisa na centenaire ya Lingomba na 2021 na yango Lingomba akangi mikano miye. Article 14 mpona kolengela centenaire ya Lingomba na 2021 Lingomba asengi na ba responsable nyonso kobanda na paroisse kino likolo kobongisa misala miye. A. Mikanda ya mabele certificat d'enregistrement. D. Kotonga temple to ndako ya nzambe biro résidence ya chef spirituel résidence ya pasteur ndako ya bapaya ba école hôpitaux pe ba centre de santé. 3. Colonne pe kobokola élevage agriculture pisciculture. 4. Responsable ya paroisse esengeli kosala recensement mpona koyeba statistique ya bandimi baye ye azali kokamba. Article 15 esengami na motambwisi nyonso aluka pe ayeba ba site historique ba lie sacré na histoire na yango oyo ezali na juridiction na ye esika tata Simon Kimbangu alekaka. Article 16 esengami na motambwisi nyonso kosolola na bakolo mabele famille chef coutumier l'état mpo ete na boyokani bapesa esika yango site na Lingomba mpe kolukela yango mikanda. Article 17 Lingomba asengi na responsable nyonso kotonga pe kobongisa balie sacré pe ba site historique nyonso. Article 18 oyo ako neglige pe akoboya kosalela makambo maye akolongwa na mosala mpe akotika ebonga na oyo akotosa. Article 19 motambwisi nyonso asala makasi na bakompetition ya bansinsani mpona kosilisa mosala ya mize Simon Kimbangu oyo etikali mpe baprograme nyonso tata mokonzi ya bule akopesa mpona 2021. Article 20 na bakarte ya sika oyo tata mokonzi ya bule abimisi Lingomba asengi na batambwisi kosomba bakarte ya bandimi kaka mpona bandimi ya eglise kimbangiste. Article 21 motambwisi nyonso oyo bandimi bakoreklame ete bapesi mbongo kasi bazwi bakarte te na motambwisi oyo akosomba bakarte mpona bandimi ya Lingomba mosusu akozwa etumbu oyo ekoleka makasi. Article 22 epekisami makasi na mondimi ya eglise kimbangiste kokende na salle de fete. Article 23 tata na mama bazalaka ndako moko kasi balendisi libala na bango vendredi directement dimanche il faut bayamba bango bakoki kozela lisusu date ya bateme te. Article 24 basurveya ya MSK oyo balandaki papa mambo bango mpe banda lelo bazali lisusu bandimi na biso te ndenge moko na bato ya Kalemba Doge na Angola. Tika ete tata nzambe nkolo Yesu mpe tata molimo mosantu bazala na bino lelo kino lobiko na lobiko na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Amen. Esalami na nkamba le 13 avril 2018 le représentant légal signé Simon Kimbangu Tiangani, chef spirituel.
Ndenge to uti kolanda oyo papa atindi po ete tozonge la kotanga ba resolution oye kangamaki na avril 2018 bokabwani ya biso pona bitumba eleki na bandeko ya lingomba ya 26=1 tolandi lecture ndenge tosali yango mikolo elekaki je pense ezalaki le 7 papa atindaki biso toloba awa apesi invitation spéciale na bandimi ya église kimbangiste baya na fête ya le 8 juillet abengisi bankole baye bazali na famille ya barelegue mingi bakenda na mangomba mosusu mingi bavanda na banda kulobi papa zongelaki yango na tongo tolandaki yango biso nyonso bazali na mikanda bazali na histoire oyo bakoko na bango batikaki papa azali na posa na bango po ete baya bapesa mikanda wana ekota na mize abengisi lisusu bamisisie nyonso ya mokili mobimba mpe abengi bankengi balongi baselo bapasteur kino na niveau ya suka ya bapremier suppléant biso nyonso tozala awa le 8 juillet papa azali na makambo abongisi oyo akopesa biso mpona kokongama mpona fête monene tozali na yango ya centenaire ya 2001 notez bien confusion ezali kokota mingi pe mituna na bato makambo oyo papa alobi asengi kaka na bandimi ya église kimbangiste bandimi ya 26=1 bango te bakoki koya na nkamba te bato ya mambo oyo basurveya balandaki colonel mambo bango mpe te wana bazali bandimi na biso te na bato ya lingomba ya 26=1 na bato oyo basurveya balandaki colonel mambo na baye bazali na kalemba doge na ngola bazali bakimbangiste te bango bakoki koya na nkamba te mikano oyo touti kotanga ekaboli biso bazwa mikanda basala mangomba na bango biso mpe bakimbangiste totikala libre tolanda programe oyo tata mokonzi ya bule papa simoki mbangu kyangani azali kotinda mpona koevite batrouble koevite bitumba na kobendana eumeli ntango molai topesi précision na esika wana ezali bato ya 26 te baya awa te ezali bango te na baye bazali na bitumbu ya lingomba lobi tolandaki ndenge papa alobi mibeko ekoki kokufa te papa lobi abetaki sete alobi mibeko ezali makasi tokoki kokitisa yango te oyo bazwaki bitumbu bakende basala bitumbu na bango oyo tolobeli ezali invitation spéciale mpona bato oyo bazali en ordre bazali en règle nakanisi précision yango wana tokolanda bacommentaire na ndeko na ngai na kombo ya tata mwana mpe tata molimo mosantu akombo ya tata ya mwana mpe tata molimo mosantu tolandi ndenge tata pasteur alobi programe oyo topesemeli yango nde tozali kolanda tata pasteur auti koloba premier partie alo deuxième partie ezali mpona koyeba ntango nini oyo biso tokomi mingi toza koyeba te nzambe asalaka likambo moko te ya kokamwa soki akebisi nano te soki tozali kolanda kobanda esika towuti na esika tozali na mokolo mwalelo soki ozali na makanisi na bososoli ozali komona ete makambo tomonaka te ezali komonana ekomemaki na bible papa ntango nyonso azali koloba na biso ete soki tata nzambe apesi message epai ya profete loba boye loba boye makambo wana esalemi te bakobenga profete wana profete ya lokuta kasi mpo ete makambo tata nzambe ata eumeli ifo kaka esalema
tokanisi toyebi lesolo ya Noé toyebi lesolo ya Sodome na Gomorra. Donc batu bazalaki na idete bazalaki na kate peut-être le kambo ko salema batu baliaka bamelaki babala babalesaki mais kaka mukolo oyo Noé akotaki na masuwa makambo changer. Toyebi pe histoire ya Sodome na Gomorra. Bato batekaki babalani babalesaki basalaki makambo nyonso ndenge esalamaka mais kaka ntango Loti abimisi makolo na ye na Sodome makambo changer. Alors biso papa Mwambanza azali koyebisaka biso ntango nyonso ndenge ekomami na Bible. Lisese papa yebisaka biso kobanda ye moko papa Mwambanza dalunga na kangani aza koloba nini baseka zomi. Toyebi histoire ya baseka zomi eza na Matthieu chapitre 25 verset 1 à 13. Alors baseka zomi babongamaki mpona kokutana na mobali ya libala mais ntango mobali ya libala aumelaki mingi balali pongi na 0 heure bayebisa eti mobali ya libala ye alo babeti porte bolamuka toyama mobali ya libala mais mitano minde monanaki ete kufi mitano nde minde ezalaki kopela balobaki nini bosunga biso bopesa biso ndambo ya mafuta balobi ete moto na moto abongamaki mpona koyama mobali ya libala lokola mafuta esili na minda na bino bokende na zandu bokende kosumba leta oyo bakendaki na zandu mpo ete baya baye kokuta mobali ya libala deja akoti porte kangami babeti porte to fungola toye réponse na ete nayebi bino te. Alors batata na bamama bakembangiste soki akozala ndenge wana yo na ngai bafamili baboya biso na kumba ya papa Semoke Mbangu bakipaka biso te bayebi ete baoyo baza kolanda jangenda me mokolo wana ntango tata Semoke Mbangu akosala makambo soki okoti te olongi te ngai nalongi te kozala ndenge nini mpona bato oyo tolobaki ete bato ya libanda oyo batiola biso bayina biso na kumbi ya papa Semoke Mbangu me nakoti te nalongi te ekozala ndenge nini donc tosala keba ndenge ekomami na Bible 1 Samuel chapitre 15 verset 22 à 23 Samuel aliboso chapitre 15 22 à 23 makambo mibale ya minene balobi kuna ya liboso balobi ete kotosa eleki mbeka kotosa eleki mbeka pe koyoka eleki mafuta ya bampate kotosa eleki mbeka pe koyoka eleki mafuta ya bampate soki biso tozali bana papa Semoke Mbangu kyangani na 3=1 tozali koyoka makambo papa azali koloba me toza kotosa te tozali kondima te ekozala na biso ndenge nini kotosa eleki mbeka pe koyoka eleki mafuta ya bampate yango ndenge papa alobaka ntango nyonso kobanda bapapa balobaki likambo wana ke bakembangi ete bosala keba soki bokebi te bana na ngai mingi baza libanda ntango ekoki po ete baya ngai moto ya kala natosaka na ngai te nayoki me mwai nasala nalanda yango ezali te bo ekozala ndenge nini bo ntango bango baza koya biso tozali kobima ekozala lokola croisement pase ya ndenge boye nalongi te nkolo yesu alobaki na Matthieu chapitre 7 verset 21 à 23 Matthieu 7 verset 21 à 23 alobaki nini koloba tete oyo alobaka nkolo nkolo ye wana akokota na bokonza likolo me oyo akokisaka mokano ya tata ye nde akokota na bokonza likolo nkolo yesu mpe alobelaki makambo wana ndenge ekomamaki avant abotama makambo na ye nyonso ekomamaki na mikanda ya baprofete alobaki nini bato oyo bazali kotosa ngai kaka na maloba me makambo na ngai basalaka yango te basalaka yango te ezala ndenge wana te soki nzambe alobi likambo ifo tolanda likambo wana mpona kotosa papa totosa kaka papa na presence kaka te
à l'absence d'un papa zangi nazali kosala ndenge na nalingi nazali kosala n'importe quoi nazali kokude mais ceux qui nazali na liboso ya papa ndenge nazali kolenga kondima ya ndenge wana ezali pamba nde ntoma Paul akomelaki biso makambo wana na soki otali na mokanda ya baphilippe Philippe chapitre 2 verset 12 et à l'obéboye bande kunangai ndenge botosi tango nyoso los bosa la poete bobik samili monabino bobanga kaka te lokuda nazale kati na bino me bobanga ngai soki ngai nazali te na kikongo balobi nini ikuma bonsukulu atumamele ntango za zonsono lusala modiambo dia mpulusu eno muwonga ye musakama kabongie na yenu kakako kansi luluta bosa buke na yenu ko ozali kobanga motu na presence na ye tango motu azangi bwana ezali botosi te oza kobanga mobale na yo na presence na yo tata na oza kobanga ye na presence na ye me tango atiki ochange bwana ekopesa bien te totika kondima ya ndenge wana kosala pe kotosa nde nzambe alingi makambo ya ndenge wana soki nzambe alobi likambo ekumi mobeko nzambe soki alobi kaka likambo ekumi mobeko ifo likambo wana tolanda yango nakanisi soki botali na mokanda ya luyembo ya davidi bisome to luyembo ya davidi 34 bisome 33 Psaume 33, verset 4, virgule 9. Psaume 33, verset 4, virgule 9. Ce que tu as dit, c'est que nous avons l'obé de l'Ikambo et de l'Ikambo. Ce que nous avons signatisé, c'est que nous avons l'obé de l'Ikambo. Nous avons l'obé de l'Ikambo, et nous avons l'obé de l'Ikambo et de l'Ikambo. Nous avons l'obé de l'Ikambo et de akomaki mibeko na écriture na ye na misapi na ye alobi loko wana mibale ezali très dangereux soki obumi motu fo babuma yo ezali na Genèse chapitre 9 verset 6 Genèse 9 verset 6 obumi motu fo babuma yo parce que motu asalamaki na lolenge ya tata nzambe obuki mibeko ya Moïse ifo babuma yo parce que mobeko ezali nzambe nzambe aza mobeko eza na Hébreux chapitre 10 verset 28. Au bout que mon père ya Moïse, mes bêtes de Tanzambe, batte à tous les que au salendengwa ne faut pas pour maillot sans pitié. Toyebi de solo totanga kana Bible. Matthieu chapitre 21, verset 28 à 31. Matthieu chapitre 21, verset 28 à 31. Le solo ya bana mi balé. Batinda makina musala. Tata bengi mwana ya kulutu. Ayebise te, kende na elango kende kosala musala, andi imaki me akende kina yete. Abengi mwana mibale, kende na musala, aboyi, me simande akeyi. Alonkolo sa tuna ki motuna, kati na bana mibale wana, nani akukisa kipose ya tata na ye. Kotosa pe koyoka ezama kamo mibale, kotosa pe kosala ezama kamo mibale, soki tozali koyoka toza kolekisa vraimen ekokute biso cher donc malamu papa soki alobi likambo totosa likambo wana parce que ekumi mobeko ntango oyo biso tozali ezali ntango moko ya ndenge mosusu ntango ya triage totangaka yango na mokanda ya nzambe ndenge nkolisa pesaki masese na ye soki otali na Matayi chapitre 13 ntanga chapitre mobimba ezali masese eza masese ya nkolo yesu alobaki makambo ebele kuna alors nde triage kino lelo ezali kosalema triage wana mpe elobamaki soki otali na mokanda Matayi chapitre 24 36 ya 42 Matayi 24 36 ya 42 elobamaki boye na ntango wana soki bokebi te bokoya kokuta bino mibale kati na elanga bazwi moko moko atikale mibale bozali kati na likolo ya toiture bazwi moko moko atikale mibale bazali kati na mbeto moko me moko bazwi ye moko atikale
Donc, nous avons un triage. Alors, pour le triage, premier triage, c'est que nous avons un triage. Ce qui est dans l'Exode. Exode chapitre 32, verset 25 à 29. Triage, c'est que nous avons un triage. Moïse a dit que nous avons un triage. Nous avons un triage. Alors, tant que Moïse a quitté à Silikaka, a buka kibanga ya mepe kukuna kanda alobete oyu bazale na ngambo za Tanzambe boya ipananga le reso oyu babebe sibo za lapote moko Moïse pese ordre na baleu saka matabambe li bapuma memo kamarade na yo mwana na yo mbale na yo kepo sambe la kikekuwana foku buma 3000 persona oyu babuma kina mkulu wana wana za laki triage ya mebale triage ya mebale soko tale na Mokande mine ya Moïse, 4 de Moïse, chapitre 14, verset 26 à 38. Et nombre, chapitre 14, 26 à 38. Triage. Bana Israël, badimi 600 000. Mais pour la kokota na mokile la, kami baleka kabakota ki. Nyon soa na bazalaki, bakoufa ki nanzila 599 990 personnes, nyon soa na bakoufa ki, mi baleka koi bazalaki si manzambe ne bango bakota ki, na ba na koi bakota maka nanzila. Nyon soa na za triage. Ba chapitre na pe, soki bo tangi bo komona. Soki otalile susu na nombre, chapitre 16, verset 25 à 35. Nombre, chapitre 16, 25 à 35. Les solues à l'ukuna. Donc, il y a beaucoup de gens qui ont été mis en place. Dachan, Kola, Abilam. Batouana, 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 Benga, Batouana, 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 ma belle zipi bango ba kunda makebe ya bomoi triage e pa ita tanza tango siko to 10 na nkolo Yesu basala ki triage soki otale na mukanda ya Jean to Yohane chapitre 6 verset 48 à 66 azala ki deux groupes ya bayekoli groupe moko ya 70 bayekoli na mikanda mosusu bakomaka 72 groupe mobimba wana e groupe mosusu ya 12 personnes me likambo moke ya lobaki na bango bino ndenge bozali kolanda ngai soki mutu alenzo to nangai na makila na ngai te akozwa bomoya se kote akokota na bukunza likolote e bien ekomaki probleme akonfondre bango bato bamona kete mutu tozali kolanda linga pesa pesa kindoki tolia nzoto na ye na makila na ye esala makate. Donc, il y a un chapitre de Jean, chapitre 6, 48 à 66. Il y a un pandanaka. Mais il y a un groupe qui a été mis en place, qui a été mis en place, qui a été mis en place. Il y a un peu de temps. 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 Tango atale bango boya lobete, bino 12 oyo, moko kati na bino pe atale mwani ya lefelo. Ezale na Jean chapitre 6, 67 à 71. Jean chapitre 6, 67 à 71, kati na bino pe, yuda zale. Triage pe salamaka, batika la kaka zomi na moko, sima ya nkolo Yesu ndeba bakisaki mtu moko na vide ya yuda. Triage. Mena tokumi na tango tatangu mulimu santu. Na tango tata mulimu santu, premier triage, ye mungu tata mulimu santu liputa, premier phase, tango yake na liputa, asala kipe triage. Triage aliboso, nkolo sa pesi musala, ya lopiti nkolo, musala za monene, pesa ngayi batu, pesa ngayi maboku, nkolo yeso pesi ye batu, to yebi bango, ndenge kutanga kabango, naba tata naba mama, mena, Nkolo Yesu ayebise papa Simon Kimbangu, bato yo sengi na pesi me sata na pe atindi oya ye. Papa Simon Kimbangu lobete na po yeba ndenge nini oyo sata na tindi, ya lobete sala bangwe kisame,
sala bango triage pesa bango bilolo bilolo apesa bango bolia bilolo mais oyo mosusu ba boya ki ba okosa ba lobe te tokolia te ba dissidence ba lobe te tokolia te ba boya ki na bango nkolezo ba lobe te ba oyo ba boyinde ba oyo satan nde atindaki oyo ya ye ba tikalaki na ye. Alors papa Simon Kimbangu petango azalaki na mbanda sanda azalaki pe na bato oyo bazalaki kolanda ye pendant 3 mois na ye baza kokende baza kobima baza koteya mais moko azalaki na bango azalaki kondima na ye lokola Yuda tata doti toyebi histoire baza kokata ebale ya inkis alobi ete tobondela bokangamisu me tata doti akoyi na ye mbala mibale abondeli mbala misato ya mibale balobi ete bokangamisu ya misato ntango asali ame oyo batosaki nde bakati kuna na ngambo me tata doti asikalaki na ngambo suki ya tata doti mpe ezalaki ya mabe baliaka ye na bangandu mpona kozanga kondima kaka mikuwa nde bakundaka me na tukumi na ntango ya papa fumwalongo papa diengenda kondima na deuxième phase ndenge toza kotanga triage ya tata molimo santo papa diengenda kondima ntango azwi mokumba na ye bamonaki ete oyo mwana akoki te bato balobaki n'importe quoi nzoka nde ezalaki sorte ya triage parce que na bible nkolo yesu aza koloba nini philipe atuni nkolo yesu lakisa ngai tata na yo nkolo yesu alobe philipe ti lelo oyebi tata na ngai te oyo amoni ngai amoni tata na ngai alobi lisusu ete ngai na tata tozali motu moko me na ntango papa dengenda kontima zwi mosala bato babude oyo mwana mokepe oyo naboy nakanisi bolandi ndenge etangami baoyo bakabolaki lingumba bazalaki na biso me babendanaka basalaki mangumba na bango mosusu ndenge tolandi église de témoin awa kaka na ntima nti tata toma ntwalani sikaria kuna na bafles ezalaki kuna bamba emmanuel sima utoko chimanga limiere kuna na kasai basali mangumba na bango nzoka nde ezalaki sorte ya triage me na tokumi na troisième phase papa Simon Kimbangu kiangane ntango azwi mokumba na ye po ete abanda mosala na ye na troisième phase na ye na koya na ye ya misato nde amonaki ete tufema ezali me likambo alobaki na biso yango oyo bato nyonso tata atiki na kolungula ata moto moko te me motu na motu akolungwa na mabe na ye ntango tokumi na 2002 abimisi resolution nzoka nde ezalaki sorte ya triage toyebi 26 égale 1 emonani 3 égale 1 emonani sorte ya triage wana 1 na troisième phase papa Simon Kimbangu kiangani deuxième tour tata mambo nsenga kinu lelo bato ebele basilve ebele basambelaka te bafandi na bango wana mpe ezali église mosusu bosiku oyo ya misato kuna na kilamba kiasi tata teka jose teka wana mpeza sorte ya triage kuna nini mibeko balingi te me papa alobaki na biso ete papa mwalongo alobaki na biso boye ke akamataki ndakisa lingumba moko ezalaki kuna na amerika ya mormo ntango tata azalaki mibeko makasi me ntango tata akufi lingumba etikali na mwana balunguli mibeko lingumba ekufi alo papa atunaki biso eske biso mpe lingumba na biso ezala lokola ya mormo te papa alobi ete nakosimba mosala ya batata ndenge batikili ngai ndenge mpe nakomema mosala wana nakochange te nakodesevoire bapapa te oyo bango batiki yango naza kolanda po ete nakokisa bilaka ya batata alo nyonso wana ezali batriage ezali kosalema kati na lingumba yango nde tomoni ndenge bato babendani bendani ye te moto abengani bango me bango moko baza kobendana alo papa aza kolobia nini kino lelo mpe triage ezali kokontinue ezali nano esili te triage alo toyebi te ndenge tozali awa parce nkolo yesu alobaki ete koloba te oyo balobaka nkolo nkolo bango bakokutana bokunza likolo me boyo bakokisaka mokano ya tata makambo misato bapesi biso mibeko bolingi mpe misala devoire totikali nango mpona kotunga yerusaleme me mingi okomona azali kobude na sese azali kobude na sese azali kobude batata na bamama lingumba ya tata Simon Kimbangu ata tobatami ndenge nini kaka epo kaka tomonana ndenge eposeya soki obwaki eloko mabe eloko nekoumela te po abwaka ngo na mabe donc tosala keba tosala keba tozala na position kozala nsima ya motu te ezala nsima tata nzambe
na Josué. Josué chapitre 5 verset 13. Kino 15. Bana Israël bazali ko bunde tumba na bayini. Mais tant que bazako bunde tumba, Yosua ye azalaki général chef armée. Amoni tata moko ya munene mbinga telemi atuniye tata. Ozali kote ya bayini na biso ou bien ozali kote na biso? Ya le fait ngai nde chef armée céleste de Tanzambe ale tango yoki ndengo na fuka mama ya oyo azali kote na biso donc batata na ba mama keba tata na yo sana moyini aza kubunisa tata na yo mais c'est pas moyini ya tata na yo ko cheke camarade na yebi tata na yo ko mona yo nani to sala keba ba mama bo pasula kanguba na madeso oko mona nguba kitoko madeso kitoko me kenzi la moko na matiti tango bakutumba matiti wana senguba kitoko etumba mi to sala keba Emone sedi, ya Yohane chapitre 3, papa zale kopesa desu chapitre 1 mbala mingi. Emone sedi, tonza yekuse Yohane chapitre 3, verset 15 à 16. Nkolo sata kolobani na lingumba ya Laodikia. Alobete na yedi mesala na yo, ete yo pio te, moto pete, esengelo za la pio ubye moto, lukula pio te, moto pete, etikale mokena sanza yo na monoko nanga. Soki basanzi même toto sumba kabiloko sale dépense nanda ko na yo mama lambi biloko wana ekute chere bambongo pele mais soki libumusani papa osanzi biloko wana na mona katepete osungile mbona ngulu nde bazungela kabiloko mutu asanzi ye moko pe asanzi yango pe asungile me mutu akoko kosungela biloko wana te alo soki basto sanza mie pata tanzambe tokusuka ndenge nini yango totika kobata mapona kosala makambo ya sese tokomonana. Nzambe tozali kolanda molimo santo za kumona biso makamu nyoto tozali kosala ba geste nyoto za kosala ba reunion nyoto tozali kosala lokulu na nzela lokulu na matiti nyoso wana zali kumona tosala keba na Biblia tutanga ka na chapitre Matayi chapitre 24 verset 16 lisese ya basali ba mususu ba kona maki na tongo ba mususu na ba midi ti sezera lobete benga bato tofuta. Oyo babandaki na tongo bakanisete biso tokozwa ndenge mosusu abandri batoyi babasali mwa ngunga moke akumi batoyi babandaki na tongo apesi bango denale moko bayimiyimi balobi sitoyokanaki tika na sala ndenge elingi ngai kuna na suka na verse 16 ndenge topesi Matayi 24 16 alobi ete bato ya liboso bakozala bato ya suka bato ya suka bakozala bato ya liboso batata na mabakimbangise kokende liboso eza kokuma te. Pesa la tuni nkolo Yesu mutuna nkolo esi keba uyu bakubike sama bazali muke paske tangu tuzali kutambula tuza kumona batu mingi te bunda kwe tokote na ikuki ya muke donke to bunda kwa zala sima ya mutu te zala sima tata Nzambe totika bilanda landa totika kwa zala lukula mandalala mopepe uti na este toke na west e uti na este toke na side toke na west ezande to zala na position kwa zala sima ya mutu te. Donc moi mon cœur tout sale le coup la commentaire na makambo yo papa pesi ndenge comme même na synthèse ndenge yangwana tout sale na mayele nzambe sale ke bandele te asala ka suka soki o bandi bien mais na suka o baby si makambo nyo se kena mai nzambe sale ke bandele te sale ka suka ko kende le bosesa ko komate na kombo ya tata ya mwana pe tata mulimu santo amen.